Baarrêter pasteur Athoms, atie zemi, asente mwasi na États-Unis. Tomoni mpe Denis Lessie azosalasala baémission. Ko oloba nini? Mposa Satana eza nini? Mposa ya Satana ezali te ya kolongola biso mposa kosambela, ya kocréer badégâts, ya kocréer badégâts mpo tolongola mposa kosambela. Alors soki oyoki likambo moningano boye, comme nous sommes un corps, mosala Nzambe asolo akolela, aosengama wana Nzambe mpo na moninga na ye. Aosala lokola Denis Lessie azosala ta koleka na média, na bachaîne, na ndenge na ndenge, pasteur moko kobanda istar kino boye boye, tala boye. Lui, Denis Lessie, gagne quoi? Est ce que lui, c'est un modèle? Qu'on se le dise, lelo Denis Lessie aza son modèle, hein? Denis Lessie aza son modèle, aosala évangile ya buzz, aosala évangile bato batia ye ka, batia ye ka, batia ye ka. Bapasteur ata mosusu baosala mosala monene kati na mboka oyo, na nzela banzembo, na nzela mateya, mais baza bato Nzambe abengi bango na bolenge nyonso. Tu aza mpe petit frère na ye. So oyoki likambo ya bongo, okoki koluka ye: "A ndeko, motu mo atindeli yanga information tel, boye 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 boye." Bainformation nyonso tozwaka mpe ezala ya solo te, ya lokuta mpe ezalaka te. Moto mosusu alingana ne Alvine te, moto mosusu mpe alingana ne pasteur Athoms wana te, kaka mpo alongola bana Nzambe mposa kosambela, alongola bana Nzambe balinga ye lokola ye balingaka ye mingi. Mosusu mpe lokola ye abebi, alingi bato, alingi okufa ye moko te. Ye de pasteur comme ça, ye asa abebi, asumba na nganda, alingi akufa ye moko te. Asani azobendabenda baninga, abebisa mpe témoignage ya baninga, asalir mpe baninga. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe boye, topoye wapi elongo na pasteur Feza Misi, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na Filo Mokwaya, motema ya Bivens de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo, motema papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi. Bien aimé, toujours na cadre ya koinformer bino, lelo tokosolani basujet ezali mwa ebele na émission ya lelo. Bien aimé dans le Seigneur, tozosolo na mai etali église Corps du Christ. Tozokende wapi mpe tokosuka wapi? Tozali na papa Max Mbenga, à qui je m'en vais dire shalom, papa. Shalom, de Calvin Beya, merci pour l'invitation. Shalom na bana Nzambe bakozwa libaku ya kolanda biso bipai na bipai. Tika ete Nzambe asala biso ngolu toloba bien, pamba te l'église est malade, l'église est infiltrée et mambo ezoleka esala pasi, esala pasi, osala mawa. Mais nous bénissons l'Éternel, azolinga ete makambo yango ebima na poisa pour que chacun de nous comprenne comment il doit marcher, pamba te le retour de notre Seigneur Jésus-Christ eza ekomi pembeni. Papa Max Mbenga, omoi makambo nyonso ezosala na église, na bandeko bazolanda biso mingi babengaki biso komona ke les prophètes Denis Lessie, les prophètes des nations, akoti studio, nzembo na ye ya pétage, excuse, ezobima kala mingi te. Papa Max Mbenga, réaction ya église eza nini na makambo azosala pétage? Omoni yango ndeni, papa? Ndeko Alvin Beya, ezosala mawa. Je me demande qu'est-ce qui ne va pas la vie ya ndeko Denis Lessie. Il est descendu trop bas e ngai na kosengaka l'église Corps de Christ tobondela mpona Denis Lessie, totiene baprière. So Nzambe aconvaincre okilakila, so Nzambe ayebi so ozala so wapi, attitude nini zwa mpo moto na Galate 3 elobi, Galate 3 elobi: bandaki na molimo, tala ndenge okomi kosuka na nzoto. Papa, est ce que nom de Dieu, papa, moto na Nzambe, moto Nzambe abengi, moto Nzambe aponi, yaya, ayi kozala bongo ta, ayi kozala bongo te nde tozomona lelo comportement ya ndeko na biso Denis Lessie? Libota, bana Nzambe, botanga 1 Timothée 3 2, 1 Timothée 3 2. Bible ezopesa bacaractéristique, profil ya moto oyo, à celui qui aspire à la tâche d'évêque. Batanga yango, quelques versets avant nakota na bozindo. 1 Timothée 3 2, botanga yango. Matthieu 7 21 23, botanga yango. 2 Timothée 2 verset 20 à 22, botanga yango. Romains 1 22: se vantant d'être sages, ils sont devenus fous. Ozokanga te? C'est très fort, ça. Wana ezanga te, makomi nde elobi. Ndeko na ngai, koyembela Nzambe eza mabe te, koyembela Nzambe eza mabe te, mais un homme de Dieu akoti studio, pete pete pete, papa, mais est ce que eza normal, papa? Est ce que ezali normal? Yango Bible elobi, c'est en train d'être sale, ils sont devenus fous. Mais ce n'est pas moi qui le dis, c'est la Bible. Musique, biso musique na biso, objectif eza nini? Ya komema bato epai na Nzambe. Yango mona banzembo bayembi lokola bacouple buno, bayembi lokola banzembo batalatina, banani, barino moyo, bamente, badeni ngondi, bazali ebele, bamemi bato epai na Nkolo. Papa, notuna Denis Lessi, qu'est-ce qui ne va pas? Denis Lessi, il est devenu vulgaire, il est descendu trop bas, un langage tordu, un langage débraillé lorsqu'il parle. Est-ce que aza moto na Nzambe to toclasse wapi? Denis Lessi akomi kofingisa nkombo na Nzambe. Nayebi te qu'est-ce qui naolela, naolela. Et papa, l'air est grave avec ce monsieur. Ah bon? Obi nazala na respect to bato na Nzambe. Papa, je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui peut me contredire. Papa, ezosala biso esengo te, ezosala biso soni. Papa, nalandi vidéo wana. Papa, oza intelligent, ndeko na. La Bible dit: quoi que vous buvez, quoi que vous mangez, quoi que vous fassiez quelque chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Pete pete pete, papa na ngai, eza na degré de Denis Lessi comme homme de Dieu na niveau na ye. Qu'est-ce qu'il y a de pete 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 là? Quel est le message oyo alinga communiquer na libota bana Nzambe? Oyo bino tozobala buzz, même si bato baofinga biso, même si bato baofinga biso, omi biloko ezosala mpasi. Dernièrement tosala émission awa oyo topesi, totalisi ete ndeko Marcelo ateyaka bien, mais na mateya alobaki sur la sodomie, abimaki libanda. Na ndenge bandeki komima teya na ye si conseil aux jeunes, abimaki mpe libanda. Mais je bénis le Seigneur, baréaction eza positive, à part oyo ata 1% ya bato bafingi, 1% bato balobi bolandaka bundi na makala. Vous comprenez? Et ça fait quoi? Tout ce que nous faisons, c'est pour la gloire de Dieu. Nous, on ne vient pas s'attaquer aux individus. On ne vient pas s'attaquer aux hommes de Dieu. Mais le problème dans mboka na biso ete bato bakomi bafanatique ya bapasteur. Ils oublient que bato na Nzambe ayi mpe kobunga, ayi kopesa mpe hérésie. Lelo eza bamouvement occulte ebotami to na mboka à travers le monde, où à certains serviteurs de Dieu, on leur donne de l'argent, on leur donne de moyens. Je ne fais pas allusion à bakombo na tangi, mais je dis d'une manière générale, il y a bamouvement lelo ezali où on donne aux pasteurs, comme bato balingi cupidité, bato balingi mbongo, on leur donne de moyens bateya bahérésie, bainfiltre na bamateya na bango. Alors nous sommes les enfants de Dieu. Tobandi évangélisation dans les médias eza lelo te, plus de 25 ans dans l'évangélisation par les médias. Et puis par la grâce de Dieu, totangi mpe baclasse. Yoka que nous, on ne peut pas appréhender le message, on ne peut pas décortiquer, on ne peut pas comprendre banondi ya message mosusu. Mwana Nzambe asoki kofinga moninga na eta, mwana Nzambe asoki kotiola moninga na eta, on n'a rien à gagner. On le fait un règlement de compte. Toluka buzz te. On n'a pas besoin du buzz. Okota bokonzi na likolo mpo na buzz te. Mais aujourd'hui, ce sont certains de nos pasteurs oyo bazoluka buzz. Et puis tala biloko bakataka mpona kopublier, biloko ya pamba pamba, des choses qui n'édifient pas. Denis Lessi lelo azolelisa bato. Biso toyebi badenis Lessi, toa bana mike, toa baétudiant na IPN, aolata kitoko, un pasteur bon, élégant, hein? Combien de bato Denis Lessi amemi na Nkolo? Mais lelo combien de bato Denis Lessi akoblokele bango porte ya lola? Combien de bato abloke bango porte ya lola? Papa na ngai, est ce que eza normal? Même ce musicien tobengaka ya mokili wana, baReddy Amisi, bayemba libala oyo, libala tuna sango. Landa nzembo wana, compare wana mwa extrait oyo Denis Lessi abwaki pete pete, mpe azobina, azosepela. Comment ça? Quel degré aveuglement, quel degré aveuglement, ndeko na ngai! Bango bazopesa. Bon, moi j'ai beaucoup de respect bato na Nzambe na poto comme na Kinshasa. Nous avons des éminents serviteurs de Dieu que nous respectons, qui nous bénit par la qualité de leurs enseignements. Heureusement, gloire à Dieu, temps ekosaka te, temps elakisaka biso nani azali nani, temps ezali un bon élément révélateur de ce que nous sommes réellement. Denis Lessi, onyokola biso mpo na nini? Tosali yo nini? Tosali yo nini? Que servirait-il un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Tanto komoni akomisi musicien boye boye, balangage na ye kaka ya mabe mabe. Eza nini au juste, ndeko Denis Lessi? Pourquoi ozoyokola Nkolo boye? Il est temps se ressaisir. Libota bana nza, tobondela mpo na ye. Tosunga ye, tosunga ye, mpo eza grave baintervention na ye, eza grave badéclaration na ye. Réaction non ya église, président ya église de réveil, papa, jusqu'à maintenant silence radio, silence. Tu sais, problème ezali. Ça, c'est une bonne question. Bato ebele oyo bazokamba masanga wana, ils ne peuvent prendre aucune mesure, aucune décision. Landanga ndeko, nabiki toa na moi eya mosala topona. Nabiki bandeko ebele wana, ils ne peuvent prendre aucune mesure, aucune sanction à l'égard ya ndeko Denis Lesi. Pourquoi? Denis Lesi ayebi bango. Nandanga bien, Denis Lesi ayebi bango, ayebi bato ozobenga batata, bafaiblesse na bango, bamanque, ayebi les à côté na bango, ayebi basese na bango. Oyo akomeka koloba, soki alosani ya asani, akorépliquer. Alors, mpona kobanga bêtise, mpona kobanga humiliation, il préfère se taire. Mais tozalaka mpe na bango na sese, balobaka. C'est ça le problème. Voilà pourquoi moi je propose na ministère ya na mokonzi ya mboka, soki bientôt remaniement ekozala, alo abimisa baeglise na ministère ya justice. Baeglise ebima na ministère ya justice, basalela yango tout un ministère, parce que ministère wana esani ezokonza, ezokamba masa baeglise nyonso ya mboka. Comme ça, pasteur abêtise, hein? Maintenant, c'est le ministre là aza mpe na secrétaire général na ye. Bango banyati ye, bapasteur bakoma kobanga, bapasteur bakoma kobanga. Oyo tozovivre mikolo, non, Denis Lesi, papa, eza grave, grave. Nazoyebisa yo, baintervention ya mabe, bilobaloba mabe, makambo ezanga ntina oyo moto na Nzambe akoki koloba te. Normalement, il faut azala suspendu na église de réveil, bavandisa ye na bakanga na. Non, tu sais, le problème maintenant, aza na église de réveil te. On dirait bayebaka da bapasteur ebele bazoboya contrôle, bacréer bawenge na bango. Baplateforme. Bacréer babiloko na bango moko keno boza mpona bonyata ye ekomi mpasi. Ye moko aza président, ye moko okonyata ye ndenge nini? C'est ça le problème. Alors, mpona kokima makambo oyo, balongola baeglise na ministère ya justice, basalela yango tout un ministère, ministère chargé de culte, de quelque chose comme ça. Comme ça, il y a un ministre, il y a un secrétaire général, il y a des inspecteurs. Papa, bana Nzambe batanga baklasse mpe bazali ebele, bapesi bango baministère wana, bakamba yango, batie bapsychologue, batie basociologue bana kati ya ministère wana. Bomona buzoba boye, combien de lesi ye aza président, acréa wenge na ye, parce que nana osuspendre. Alors, en ce moment là, ministère osani, ministère ozokamba baculte et association, ministère oyo esali ye nde bakonyata ye, abungi par rapport ya éthique. Oki na ntangi bavexe awa, évêque, celui qui aspire à la tâche d'évêque, esengo azala irréprochable, azala sobre. Alors, est ce que okuta bambuma oyo epai ya ndeko Denis Lesi? Mikolo ekomi nango théâtralisation, makambo ya Nzambe, théâtralisation, makambo ya Nzambe, tout ça, la recherche ya buzz, c'est faire important. Papa Max Mbenga olobi ke balongwa na ministère ya justice, bacréer nini mosusu mpona ke bakoma kokanga baeglise mosusu, basuspendre mpe bapasteur mosusu soki ke badéroute nzela. Question moko na ngai nabakisa, mais avant ke tokóma na question wana, tobeti nanu lisolo ya video moko touta kosala na Baraka Mugisha. Alobi ke il a été bamelaki ye mbongo elongo so epa Vasilom, ekomi epa Denis Lesi. Bamelaki ye mbongo na jeu moko prophète Denis Lesi asali, atindelaki ye fille moko na kati ya église, bakangi ye, babimisi ye soki 7000 $ selon Baraka Mugisha. Nayebi te so bakotiela biso to ya video ezala bien makasi. Ok, voilà, papa, réaction. Ndeko Baraka apesanga mpasi mpe mawa. Parce que moi, j'ai beaucoup de respect bato ya Nzambe na Kinshasa mpe na poto, mais esa lelo nayeba te Kongo ezokende wapi, bapasteur oyo bamema biso wapi. Ndeko na ngai, nina commenter mingi te à propos ya video tie wana ya ye na Denis Lesi, mais eza na video oyo, ndeko Alvine, oyo esali nga mpasi. Toyebi ke Voici l'homme auti poto na basoins médicaux, aye kozonga, aza convalescent. Yo ozali pasteur, Voici l'homme mpe pasteur. Obi Voici l'homme aza na 20 000 $ na yo. Ndeko na nga, Il faut passer na baréseaux sociaux. Alvin, il faut oleka baréseaux sociaux mpona korésoudre problème wana. Osangisi bandimi église. Yoka ndenge alobi, asangisi bandimi, akomaki yango: "Voici l'homme, zongisa mbongo na biso." Alvin, mais oyo eza théâtre oyo, quelle bêtise ekoti na église! Baraka Mogisha asangisi bandimi liboso ya chaire. Liboso ya chaire, mosala na Kikongo, na Lingala, na Swahili, na Chiluba: "Voici l'homme, zongisa mbongo na biso." So olandi video wana, bamosusu ozobenga voici l'homme moyibi, bamosusu balobi okobela lisusu AVC. Ndeko na ngai, est-ce que ça peut se faire na église? Ndeko na yo, admettons que eza peu vrai, admettons que eza vrai et que voici l'homme nani aza na mbongo ya Baraka, admettons que eza vrai, papa, il faut leka na média, outiliser bandimi mpo na buzoba. Est ce que esengi to résoudre baproblème na biso na média? Moninga aza convalescent, aote basoins médicaux, nanu ase rétablir te. Oh, papa, omona wana bakatolike te, yango na église catholique mpo koma monsieur l'abbé eza lipa na nguba te, eza te kolala kolamuka okomi monsieur l'abbé, c'est tout un processus. Église catholique, ata kidiacre ya pamba oyo ozaka séminariste, bazwi oyo na buzoba, histoire esilaka te, esili. Mais biso, moto alalaka alamuki, sans éthique, sans déontologie. Est ce que éthique pastorale ezopousse monsieur Baraka Mogisha à se comporter de la sorte? Endeko na ngai, Donc abeti mpe libanda. Abeti libanda ya grave, ça c'est une erreur grave. Efalaki pas. Ndeko Alvin, moi je suis ton frère. Admettons que ngai ndeko Max nadefaki mbongo na yo. Alvin, tu as mon numéro. Alvin, tu connais la maison. Alvin, faut leka na média opanza ngai? Natunaki ye question, alobiki ataleli baprocédure nyonso wana, solution te. Malgré ça, réseau. François Moto abloqué ya tie na liste noire, mbongo na ye ezongi te. Amoniki avant koma na problème wana na justice, aleka liboso ya média, alobela yango. Papa, non, cette méthodologie là n'est pas bonne. Cette méthodologie n'est pas bonne, papa. Ngai oyebi ke naza na magazine, journal télévisé chrétien. Na mois de septembre, le 21 septembre, 12 ans ya premier journal ya bachrétien na mboka oyo, 12 ans, on a eu à faire des reportages, des reportages. Eza mpe na bapasteur osali mosala, boyokani fati ti lelo bafuta pe te. Baza ebele na Kinshasa. Eza te ke bazangi mbongo, mais baboya kofutanga malgré baservice rendu. Avina mpe na tele, nakoma kotanga bapasteur oyo basala bareportage na ndeko Max, adifusa bango mpe baboya kofuta ndeko Max: pasteur Nzukudia, pasteur Mamonambwa, pasteur Zubulungondo, pasteur Iyolela, pasteur Matamata, pasteur Nzukudia. Est-ce que je peux le faire? Non, je ne peux pas le faire. Non, non, ate ekufelanga kaka na motema. Ndeko Alvin, ndeko voici l'homme aye auti poto na eta oyo toyebi, asali kutu deux video. Mosusu ayaki na volant, ayaki na volant na motuka: "Voici l'homme, zongisa mbongo na ngai, ozaka 20 000 $ na ngai." Boye boye esili te, azwi bandimi yangani oyo bayaki na église mpo na koyoka liloba na Nzambe. Oyo eza trafic d'influence. Bandimanga na baye na église mpo na oyoka liloba na Nzambe, yo ozwi bango sikoyo mpo na nini bakoma koloba makambo oyo? Et puis même bandimi yobaka, bandimi ebele baza bafanatique, bazali enseigné te. Beaucoup de non bandimi lelo na église bazali enseigné te, bazali bafanatique. Yango soki oye mpona korecadrer, kopesa éclaircissement, bakofinga yo, bakotiola yo, bakotuka yo, bakopromettre yo, bakofunda yo, bakokangisa yo. C'est ça le problème. Ndeko Baraka Mogisha, so ozolanda ngai, non, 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 osali mabe, osali mabe, esalemaka ta. Ndeko Baraka Mogisha, na Kinshasa awa biso tolanda batelevizio, nabondela mpo na pasteur, mikolo na besoin mbongo, babengani nga na ndako, boye boye. Tala na sa mbeto, tala na sa mbeto, tia liboko na poche, mbongo kobima. Osala ngo na Kinshasa, bavideo tolanda biso tuna batv, obimisa bato baunité na batelefone, au nom de quelle Bible? Baraka l'a fait. Donc oyo eza bapasteur babese, bapasteur bali basala bamisala important, et pourtant bazoboma ministère na bango. Je ne vois pas un chrétien né de nouveau enseigné akokende église ya Baraka to l'église ya Denis Lessie. Ozala na bango problème, bango mibale, Baraka na Denis Lessie. Est-ce que toza problème? Pourquoi? Alors pourquoi ozondima bango te? Mais tokoyeba bango na misala bango, ndeko Alvin. Misala nini ya? Ndeko Alvin, ndeko Alvin, baréclame bango na bango. La méthodologie n'est pas bonne. Yoka. Infraction nini asali kasi? Donc Alvin, na problème na bango te, mais j'aimerais que tu comprennes. Tozo hypothèse que Baraka aza mosala Nzambe, tozo hypothèse que Baraka aza mosali ya Nzambe. Voici l'homme mpe mosala Nzambe, mais voici l'homme aza na nyongo na 20 000 $, papa. Amelie. Amelie, tozo hypothèse wana, amelie 20 000 $. Maintenant ozwi bandi, yoka bapropos bandimi. Voici là, ozongisa mboka na mbongo na biso, obeti na lingala, na kikongo, na swahili, na chiluba, mpe olobi so ozongisi te, kobela AVC. Et puis pendant que bazoloba na kati ya fulu wana, eza bato bagangi: "Moyibi, moyibi!" Nani bazofinga? Voici là, yo ozali pasteur. Comment pasteur ayi kotika biloko ya boye? Comment pasteur ayi koautoriser buzoba ya degré ya boye, Alvin? Comment pasteur autoriser yango? Nga boye naza boye, bana nga na kamba bafinga Alvin, bana kofinga Alvin, quelque soit toza problème na yo. Nazwi mpe video, napanzi yango na baplateforme nyonso. Tozoluka nini? Tokangela bato ebele baporte lola, tokangela bato ebele baporte lola. Ezala Baraka azosala bisalasala, ozwi Denis Lessie bisalasala, pete pete, papa. Même mpaya koloba makambo ya boye ta, même ata bana bakuluna wana bo na studio akobanga aloba boye. Toi, tu es un homme de Dieu, une maison construite sur une montagne, hein? Une maison construite sur une montagne. Buzz, c'est quoi? Tokota lola mpo na buzz? Mais nous avons un compte à rendre devant Dieu, hein, papa? Un homme de Dieu n'est pas n'importe qui, c'est un modèle. Yo nobeke na bacatholique, on devait pas meselabe. Lelo lobi biso bato bakomi bapasteur mpo na français, mpo na bacostume. Lelo badérapage ezali, mais gloire à Dieu, na poto mpe na Kinshasa bapasteur bazali, papa. Bapasteur baza na mboka ya bapasteur baza na poto, bazali bamodèle oyo bafléchir te, bazali. Mais eza bagroupe moko boye, bango alala lamuki réseaux sociaux, alala lamuki réseaux sociaux. Et puis biloko bazotia na réseaux sociaux eza mpona lobiko ya bato te, eza mpona buzz. Batia bango ka boyeboye. Obi soki ozwi buzz, eza lokola mungu, esilaka nango, esilaka na yango, esilaka na yango. Tika Nzambe atombola. Soki otombwami mpo na buzz, okokita fasi, okokita. Baoto batombwama mpo na babuzz wana. Même lelo kende église ya Denis Lessie, aza bandimi boni? Lelo Baraka Mogisha aza bandimi boni l'église? Pasteur manque éthique et déontologie. Est-ce que pasteur aza formé osala bango? Eh papa, comment autoriser moninga no voisin, moninga no pasteur, baofinga ye moyibi, et puis bandima be okobela AVC, et puis bondaki koenregistrer? Même s'il faut koréclamer, il y a des choses oyo kokata yango na montage. No awa boye, bokata awa boye boye. So bandimi na église bazofinga, seke baza enseigné te. Bandimi oyo baza enseigné te, bazali mpe formé te. Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaki Nzambe boto poye wapi elongo na pasteur Feza Misi, à la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na Filo Mukwaya, motema ya Bives de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo, motema papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi. Bien aimé, toujours na cadre ya koinformer bino, lelo tokosolani basujet ezali mwa ebele na émission ya lelo. Bien aimé dans le Seigneur, tozosolo na mai etali église Corps du Christ. Tozokende wapi mpe tokosuka wapi? Tozali na papa Max Mbenga, à qui j'aimerais dire shalom, papa. Shalom, de Calvin Beya, merci pour l'invitation. Shalom na bana Nzambe bakozwa libaku ya kolanda biso bipai na bipai. Tika ete Nzambe asala biso ngolu toloba bien, pamba te l'église est malade, l'église est infiltrée et mambo ezoleka esala pasi, esala pasi, esala mawa. Mais nous bénissons l'Éternel, azolinga ete makambo yango ebima na poisa pour que chacun de nous comprenne comment il doit marcher, pamba te le retour de notre Seigneur Jésus-Christ eza ekomi pembeni. Papa Max Mbenge, omoni makambo nyonso ezosala na église na bandeko bazolanda biso mingi, babengaki biso. Komona ke les prophètes Denis Lessie, les prophètes des nations, akoti studio, nzembo na ye ya pétage, excusez, ezobima kala mingi te. Papa Max Mbenga, réaction ya église na eza nini na makambo azosala pétage? Omoni yango ndeni, papa? Ndeko Alvin Beya, ezosala mawa. Je me demande qu'est-ce qui ne va pas na vie ya ndeko Denis Lessie. Il est descendu trop bas. E ngai na kosengaka na église Corps de Christ tobondela mpona Denis Lessie, totiene baprière. So Nzambe aconvaincre, okilakila. So Nzambe ya biso, ozala so wapi, attitude nini zwa mpo moto na Galate 3 elobi, Galate 3 elobi, bandaki na molimo, tala ndenge okomi kosuka na nzoto. Papa, est ce que nom de Dieu, papa, moto na Nzambe, moto Nzambe abengi, moto Nzambe aponi, yaya, ayi kozala bongo ta, ayi kozala bongo te nde tozomona lelo comportement ya ndeko na biso Denis Lessie. Libota, bana Nzambe, botanga 1 Timothée 3 2, 1 Timothée 3 2. Bible ezopesa bacaractéristique, profil ya moto oyo, à celui qui aspire à la tâche d'évêque. Batanga yango, quelques versets avant nakota na bozindo. 1 Timothée 3 2, botanga yango. Matthieu 7 21 23, botanga yango. 2 Timothée 2 verset 20 à 22, botanga yango. Romains 1 22. Se vantant d'être sages, ils sont devenus fous. Ozokanga te? C'est très fort, ça. Wana ezanga te, makomi nde elobi. Ndeko na ngai, koyembela Nzambe eza mabe te, koyembela Nzambe eza mabe te, mais un homme de Dieu akoti studio, pete pete pete, papa, mais est ce que eza normal, papa? Est ce que ezali normal? Yango Bible elobi: se vantant d'être sage, ils sont devenus fous. Mais ce n'est pas moi qui le dis, c'est la Bible. Musique, biso musique na biso, objectif eza nini? Ya komema bato epai na Nzambe. Yango mona banzembo bayembi lokola bacouple buloba, bayembi lokola banzembo batalatina, banani, barino moyo, bamente, badeni ngondi, bazali ebele, bamemi bato epai na Nkolo. Papa, notuna Denis Lessie, qu'est-ce qui ne va pas? Denis Lessie, il est devenu vulgaire, il est descendu trop bas, un langage tordu, un langage débraillé lorsqu'il parle. Est-ce que aza moto na Nzambe to toclasse wapi? Denis Lessie akomi kofingisa nkombo na Nzambe. Nayebi te qu'est-ce qui naolela, naolela. Et papa, l'air est grave avec ce monsieur. Ah bon, ce monsieur aussi, par respect quand même, faut obenga quand même prophète, papa Max Mbenga. Obi naza na respect to bato na Nzambe. Papa, je ne sais pas s'il y a quelqu'un qui peut me contredire. Papa, ezosala biso esengo te, ezosala biso soni. Papa, nalandi vidéo wana. Papa, oza intelligent, ndeko na. La Bible dit: quoi que vous buvez, quoi que vous mangez, quoi que vous fassiez quelque chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Pete pete pete, papa na ngai, eza na degré ya Denis Lessie comme homme de Dieu na niveau na ye. Qu'est-ce qu'il y a de pete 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 là? Quel est le message oyo alinga communiquer na libota, bana Nzambe? Oyo bino tozobala buzz, même si bato baofinga biso, même si bato baofinga biso, omi biloko ezosala mpasi. Dernièrement tosala émission awa oyo topesi, totalisi ete ndeko Marcelo ateyaka bien, mais na mateya alobaki sur la sodomie, abimaki libanda. Na ndenge bandaki komima teya na ye sur conseil aux jeunes, abimaki mpe libanda. Mais je bénis le Seigneur, baréaction eza positive, à part oyo ata 1 ya bato bafingi, 1 bato balobi bolandaka bundu na makala. Vous comprenez? Et ça fait quoi? Tout ce que nous faisons, c'est pour la gloire de Dieu. Nous, on ne vient pas s'attaquer aux individus. On ne vient pas s'attaquer aux hommes de Dieu. Mais le problème dans mboka na biso ete bato bakomi bafanatique ya bapasteur. Ils oublient que bato na Nzambe ayi mpe kobunga, ayi kopesa mpe hérésie. Lelo eza bamouvement occulte ebotami to na mboka, à travers le monde, où à certains serviteurs de Dieu, on leur donne de l'argent, on leur donne de moyens. Je ne fais pas allusion à bakombo na tangi, mais je dis d'une manière générale, il y a bamouvement lelo ezali où on donne au pasteur, comme bato balingi cupidité, bato balingi mbongo, on leur donne de moyens bateya bahérésie, bainfiltre na bamateya na bango. Alors nous sommes les enfants de Dieu. Tobandi évangélisation dans les médias eza lelo te, plus de 25 ans dans l'évangélisation par les médias. Et puis par la grâce de Dieu, totangi mpe baclasse. Yoka que nous, on peut pas appréhender le message, on peut pas décortiquer, on peut pas comprendre banondi ya message mosusu. Mwana Nzambe aswaki kofinga moninga na eta, mwana Nzambe aswaki kotiola moninga na eta. On n'a rien à gagner, on le fait un règlement de compte. Toluka buzz te, on n'a pas besoin du buzz. Okota bokonzi na likolo mpo na buzz te. Mais aujourd'hui, ce sont certains de nos pasteurs oyo bazoluka buzz. Et puis tala biloko bakataka mpona kopublier, biloko ya pamba pamba, des choses qui n'édifient pas. Denis Lessie lelo azolelisa bato. Biso toyebi Denis Lessie, toa bana mike, toa baétudiant na IPN, aolata kitoko, un pasteur bon, élégant, hein? Combien de bato Denis Lessie amemi na Nkolo? Mais lelo, combien de bato Denis Lessie akobloquer bango porte ya lola? Combien de bato abloquer bango porte ya lola? Papa na ngai, est ce que eza normal? Même ce musicien tobengaka ya mokili wana, baReddy Amisi, bayemba libala oyo, libala tuna sango. Landa nzembo wana, comparer wana mwa extrait oyo Denis Lessie abwaki pete pete, mpe azobina, azosepela. Comment ça? Quel degré aveuglement, quel degré aveuglement, ndeko na ngai! Bango bazopesa. Moi, j'ai beaucoup de respect bato na Nzambe na poto comme na Kinshasa. Nous avons des éminents serviteurs de Dieu que nous respectons, qui nous bénit par la qualité de leurs enseignements. Heureusement, gloire à Dieu, temps ekosaka te, temps elakisaka biso nani azali nani, temps ezali un bon élément révélateur de ce que nous sommes réellement. Denis Lessie, onyokola biso mpo na nini? Tosali yo nini? Tosali yo nini? Que servirait-il un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Tanto komoni akomisi musicien boye boye, balangage na ye kaka ya mabe mabe. Eza nini au juste, ndeko Denis Lessie? Pourquoi ozoyokola Nkolo boye? Il est temps se ressaisir. Libota, bana nza tobondela mpo na ye, tosunga ye, tosunga ye, mpo eza grave baintervention na ye, eza grave badéclaration na ye. Réaction non ya église, président ya église de réveil, papa, jusqu'à maintenant silence radio, silence. Tu sais, problème ezali. Ça, c'est une bonne question. Bato ebele oyo bazokamba bamasanga wana, ils ne peuvent prendre aucune mesure, aucune décision. Landanga, ndeko, nabiki toa na moi eya mosala topona. Nabiki bandeko ebele wana, ils ne peuvent prendre aucune mesure, aucune sanction à l'égard ya ndeko Denis Lessie. Pourquoi? Denis Lessie ayebi bango. Nandanga bien, Denis Lessie ayebi bango, ayebi bato ozobenga batata, bafaiblesse na bango, bamanque, ayebi les à côté na bango, ayebi basese na bango. Oyo akomeka koloba, soki alosani ya asani, akorépliquer. Alors, mpona kobanga bétise, mpona kobanga humiliation, il préfère se taire. Mais tozalaka mpe na bango na sese, balobaka. C'est ça le problème. Voilà pourquoi moi je propose na ministère ya na mokonzi ya mboka, toki bientôt remaniement ekozala, alo abimisa baeglise na ministère ya justice. Baeglise ebima na ministère ya justice, basalela yango tout un ministère, parce que ministère wana esani ezokonza, ezokamba masa baeglise nyonso ya mboka. Comme ça, pasteur abêtise, hein? Maintenant, c'est le ministre là, aza mpe na secrétaire général na ye. Bango banyati ye, bapasteur bakoma kobanga, bapasteur bakoma kobanga. Oyo tozovivre mikolo, non, Denis Lessie, papa, eza grave, grave. Nazoyebisa yo, baintervention ya mabe, bilobaloba mabe, makambo ezanga ntina oyo moto na Nzambe akoki koloba te. Normalement, il faut azala suspendu na église de réveil, bavandisa ye na bakanga na. Non, tu sais le problème na aza na église de réveil te. On dirait bayebaka da bapasteur ebele bazoboya contrôle, bacréer bawenge na bango. Baplateforme. Bacréer babiloko na bango moko keno boza mpona bonyata ye ekomi mpasi. Ye moko aza président, ye moko okonyata ye ndenge nini? C'est ça le problème. Alors, mpona kokima makambo oyo, balongola baeglise na ministère ya justice, basalela yango tout un ministère, ministère chargé de culte, de quelque chose comme ça. Comme ça, il y a un ministre, il y a un secrétaire général, il y a des inspecteurs. Papa, bana Nzambe oyo batanga baclasse mpe bazali ebele, bapesi bango baministère wana, bakamba yango, batie bapsychologue, batie basociologue bana kati ya ministère wana. Bomona buzoba boye. Combien de Lessie, ye aza président, acréa wenge na ye, parce que nana osuspendre. Alors, en ce moment, na ministère osani, ministère ozokamba baculte. Et association ministère oyo esali ye nde bakonyata ye. Abungi par rapport ya éthique. Oki na ntangi bavexe awa, évêque, celui qui aspire à la tâche d'évêque, esengo azala irréprochable, azala sobre. Alors est ce que okuta bambuma oyo epai ya ndeko Denis Lesi? Mikolo ekomi nango théâtralisation makambo ya Nzambe, théâtralisation makambo ya Nzambe, tout ça la recherche ya buzz, c'est faire important. Papa Max Mbenga olobi ke balongwa na ministère ya Justice, bacréer nini mosusu mpona ke bakoma kokanga baéglise mosusu, basuspendre mpe bapasteur mosusu soki ke badérouter nzela. Question moko na ngai nabakisa, mais avant ke tokóma na question wana, tobeti nanu lisolo ya video moko touta kosala na Baraka Mugisha. Alobi ke il a été bamelaki ye mbongo elongo so epa Vasilom, ekomi epa Denis Lesi. Bamelaki ye mbongo na jeu moko prophète Denis Lesi asali, atindelaki ye film moko na kati ya église, bakangi ye, babimisi ye soki 7000 $ selon Baraka Mugisha. Nayebi te so bakotiela biso to ya video ezala bien makasi. Ok, voilà papa, réaction. Ndeko Baraka apesanga mpasi mpe mawa parce que moi j'ai beaucoup de respect bato ya Nzambe na Kinshasa mpe na poto, mais esa lelo nayeba te Kongo ezokende wapi, bapasteur oyo bamema biso wapi. Ndeko na ngai, nina commenter mingi te à propos ya video tie wana ya ye na Denis Lesi, mais eza na video oyo, ndeko Alvine, oyo esali nga mpasi. Toyebi ke voici l'homme auti poto na basoins médicaux, aye kozonga, aza convalescent. Yo ozali pasteur, voici l'homme mpe pasteur. Obi voici l'homme aza na 20 000 $ na yo. Ndeko na nga, il faut passer na baréseaux sociaux. Alvin, il faut oleka baréseaux sociaux mpona korésoudre problème wana. Osangisi bandimi église, yoka ndenge alobi, asangisi bandimi, akomaki yango: "Voici l'homme, zongisa mbongo na biso." Alvin, mais oyo eza théâtre oyo, quelle bêtise ekoti na église! Baraka Mogisha asangisi bandimi liboso ya chaire. Liboso ya chaire, mosala na Kikongo, na Lingala, na Swahili, na Chiluba: "Voici l'homme, zongisa mbongo na biso." So olandi video wana, bamosusu ozobenga voici l'homme moyibi, bamosusu balobi okobela lisusu AVC. Ndeko na ngai, est-ce que ça peut se faire na église? Ndeko na yo, admettons que eza peu vrai, admettons que eza vrai et que voici l'homme nani aza na mbongo ya Baraka, admettons que eza vrai, papa, il faut leka na média, outiliser bandimi mpo na buzoba. Est ce que esengi to résoudre baproblème na biso na média? Moninga aza convalescent, aote basoins médicaux, nanu ase rétablir te. Oh, papa, omona wana bakatolike te, yango na église catholique mpo koma monsieur l'abbé eza lipa na nguba te, eza te kolala kolamuka okomi monsieur l'abbé, c'est tout un processus. Église catholique, ata kidiacre ya pamba oyo ozaka séminariste, bazwi oyo na buzoba, histoire esilaka te, esili. Mais biso, moto alalaka alamuki, sans éthique, sans déontologie. Est ce que éthique pastorale ezopousse monsieur Baraka Mogisha à se comporter de la sorte? Ndeko na ngai, Donc abeti mpe libanda. Abeti libanda ya grave, ça c'est une erreur grave. Il fallait pas. Ndeko Alvin, moi je suis ton frère. Admettons que ngai ndeko Max nadefaki mbongo na yo. Alvin, tu as mon numéro. Alvin, tu connais la maison. Alvin, il faut leka na média opanza ngai? Natunaki ye question, alobiki atala ye baprocédure nyonso wana, solution te. Malgré ça, réseau abloqué ya tie na liste noire, mbongo na ye ezongi te. Amoniki avant koma na problème wana na justice, aleka liboso ya média, alobela yango. Papa, non, cette méthodologie là n'est pas bonne. Cette méthodologie n'est pas bonne, papa. Ngai oyebi ke naza na magazine, journal télévisé chrétien. Na mois de septembre, le 21 septembre, 12 ans il y a premier journal ya bachrétien na mboka oyo, 12 ans on a eu à faire des reportages. Eza mpe na bapasteur osali mosala, boyokani fati ti lelo bafuta pe te. Baza ebele na Kinshasa, eza te ke bazangi mbongo, mais baboya kofutanga malgré baservice rendu. Avina mpenza na tele nakoma kotanga bapasteur oyo basala bareportage na ndeko Max, adifusa bango mpe baboya kofuta ndeko Max. Pasteur Nzukudia, pasteur Mamonambwa, pasteur Zubulungondo, pasteur Iyolela, pasteur Matamata, pasteur Nzukudia. Est-ce que je peux le faire? Non, je ne peux pas le faire. Non, ate ekufela nga na motema. Ndeko Alvin, ndeko, voici l'homme aye auti poto na eta oyo toyebi. Asali kutu deux video, mosusu azalaki na volant, ayaki na volant na motuka. Voici l'homme, zongisa mbongo na ngai, ozaka 20 000 $ na ngai boye boye. Esili te, azwi bandimi yangani oyo bayaki na église mpo na koyoka liloba na Nzambe. Oyo eza trafic d'influence. Bandimanga na baye na église mpo na oyoka liloba na Nzambe, yo ozwi bango sikoyo mpo na nini bakoma koloba makambo oyo? Et puis même bandimi yokaka, bandimi ebele baza bafanatique, bazali enseigné te. Beaucoup de non bandimi lelo na église bazali enseigné te, bazali bafanatique. Yango soki oye mpona korecadrer, kopesa éclaircissement, bakofinga yo, bakotiola yo, bakotuka yo, bakopromettre yo, bakofunda yo, bakokangisa yo. C'est ça le problème. Ndeko Baraka Mugisha, so ozolanda ngai, non, osali mabe, osali mabe, esalemaka ta. Ndeko Baraka Mugisha, na Kinshasa a biso tolanda batelevizio, nabondela mpo na pasteur mikolo na besoin mbongo, babengani nga na ndako boye boye. Tala na sa mbeto, tala na sa mbeto, tia liboko na poche, mbongo kobima. Osala yango na Kinshasa, bavideo oyo tolanda biso tuna batv, obimisa bato baunité na batelefone. Au nom de quelle Bible Baraka l'a fait? Donc oyo eza bapasteur babese, bapasteur bali basala bamisala important et pourtant bazoboma ministère na bango. Je ne vois pas un chrétien né de nouveau enseigné akokende église ya Baraka to l'église ya Denis Lesi. Ozala na bango problème, bango mibale, Baraka na Denis. Est ce que tozoprendre pourquoi? Alors pourquoi ozondima bango te? Mais tokoyeba bango na misala bango, ndeko Alvin. Ndeko Alvin, ndeko Alvin, la méthodologie n'est pas bonne. Infraction nini asali kasi? Donc Alvin, na problème na bango te, mais j'aimerais que tu comprennes. Tozo hypothèse que Baraka aza mosala Nzambe, tozo hypothèse que Baraka aza mosali ya Nzambe. Voici l'homme mpe mosala Nzambe, mais voici l'homme aza na nyongo na 20 000 $, papa. Amelie. Amelie, tozo hypothèse wana, amelie 20 000 $. Maintenant ozwi bandi, yoka bapropos bandimi. Voici là, ozongisa mboka na mbongo na biso, obeti na lingala, na kikongo, na swahili, na chiluba, mpe olobi so ozongisi te okobela AVC. Et puis pendant que bazoloba na kati ya fulu wana, eza bato bagangi: "Moyibi, moyibi!" Nani bazofinga? Voici là, yo ozali pasteur. Comment pasteur ayi kotika biloko ya boye? Comment pasteur ayi koautoriser buzoba ya degré ya boye? Alvin, comment pasteur autoriser yango? Nga boye naza boye, bana nga na kamba bafinga Alvin, bana kofinga Alvin, quelque soit toza problème na yo. Nazwi mpe video, napanzi yango na baplateforme nyonso. Tozoluka nini? Tokangela bato ebele baporte lola, tokangela bato ebele baporte lola. Ezala Barako azosala bisalasala, ozwi Denis Lesi bisalasala pete pete. Papa, même mpaya koloba makambo ya boye ta, même ata bana bakuluna wana bo na studio akobanga aloba boye. Toi, tu es un homme de Dieu. Une maison construite sur une montagne, hein? Une maison construite sur une montagne. Buzz, c'est quoi? Tokota lola mpo na buzz? Mais nous avons un compte à rendre devant Dieu. Hein, papa, un homme de Dieu n'est pas n'importe qui, c'est un modèle. Yo nobeke no bacatholique, on devait pas meselabe lelo lobi. Biso bato bakomi bapasteur mpo na français, mpo na bacostume, lelo badérapage ezali. Mais gloire à Dieu, na poto mpe na Kinshasa, bapasteur bazali. Papa, bapasteur baza na mboka ya bapasteur baza na poto, bazali bamodèle oyo bafléchir te, bazali. Mais eza bagroupe moko boye, bango alala lamuki réseaux sociaux, alala lamuki réseaux sociaux ala. Et puis biloko bazotia na réseaux sociaux eza mpona lobiko ya bato te, eza mpona buzz, batia bango ka boyeboye. Obi soki ozwi buzz, eza lokola mungu, esilaka nango, esilaka na yango, esilaka na yango. Tika Nzambe atombola. Soki otombwami mpo na buzz, okokita fasi, okokita. Baoto batomboma mpona babuzz wana. Même lelo keno église ya Denis aza bandimi boni? Lelo Baraka Mugisha aza bandimi boni l'église? Pasteur manque éthique et d'ontologie. Wow. Est-ce que pasteur aza formé osala bango? Eh papa, comment autoriser moninga no voisin, moninga no pasteur baofinga ye moyibi, et puis bandima be okobela AVC, eh? Et puis bondaki koenregistrer. Même s'il faut qu'on réclame, il y a des choses oyo kokata yango na montage. Non, awa boye bokata, awa boye boye. So bandimi na église bazofinga, seke baza enseigné te. Bandimi oyo baza enseigné te, bazali mpe formé te. Nini tofinga? Malédiction ya nini tokozwa? Bana mauvaise conception. Ce que nous faisons eza mpe évangélisation. Balobi ke bozomeki mokili, baanalyse wana oyo ke basalaka na bamusike ya mokili, bino bokomi kosala wana mateya ya Nzambe, bozala frappe. Mais non, il y a des serviteurs déjà bazoteya bien, topambola Nzambe. Mais so mateya no ebimi, tu nous amènes à notre évangile. Si tu nous amènes à notre évangile, pour oza kingani, nous ne devons pas nous taire, nous devons sauver les enfants de Dieu. Tu amènes notre évangile qui n'est pas conforme à la Bible, qui n'est pas conforme à la vérité. Mais toloba, ça va toyebi na biso mingi te, mais il y a des choses qui sont simples à comprendre. Même professeur à français aza mpe capable asa baanalyse mosusu. Problème eza ke bato baza na baotala e pasteur wana ye akendaka boye, asalaka boye, aza na église ya monene. C'est ça le problème. Yango wana église ya Congo, accès eza mingi na matériel. Grandeur ya pasteur na Kinshasa, so aza na trois kilt, so akendaka poto, azongaka, soki aza na jeep, aza na chaîne ya télévision, c'est ça la grandeur d'un pasteur na Kinshasa selon le monde. Alors soki alobi likambo comme ye aza église ya monene, akendaka poto, azongaka, alataka bien boye, so oye kotalisa ete kota alobi mabe, bapreba yango poison. Lelo ekoti na église, yango lobi lelo poison eza na église. Toyeba poison na église te, poison ekoti po biloko ya boye te. Biloko tozoloba oyo, so il y a des bien aimés bazofinga. Quelqu'un qui m'a dit: ozoluka buzz. 25 ans dans les médias, naluka buzz? 25 ans dans les médias, émission nini nasali te, moto nini ayambi te? 25 ans, plus de 25 ans. J'ai formé des enfants aujourd'hui, j'ai formé des enfants aujourd'hui na mosala oyo. Ngai na te oluka buzz, ngai nayebi buzz. Combien de makambo ngai na boya, combien de sollicitations ngai nazwi te? Soki mpona matériel, soki mpona baprésent, qu'est ce que ngai na boya te? Moi, je suis sélectif, je suis très sélectif. Ngai nakenda bikendakenda te. Nga ozala ta bamillion, quand je me rends compte comme na un autre évangile, on se sépare. Il y a des pasteurs ebele ya bozwi mpe bana okabelanga, mais quand je me suis rendu compte que baza lisusu na Nzambe ya solo te, natika bango, natiaka ata makolo na baeglise na bango ta. Merci beaucoup, papa Max Ndenga. Bando bazolanda biso, réaction par rapport à faire il paraît pasteur Toms atie asente mwasi na États-Unis. Tomoni mpe Denis Lessie azosalasala baémission. Koloba nini? Nalandaki video wana comme tout le monde. Esalinga mpe mpasi mpe mawa, esalinga mpasi mpe mawa. Nakoki awa koloba eza ya solo to alodai. Bon, omoni nga na engai likambo, so nayoki likambo, nazwa ntan nasala barecherche, nazwa ntan nasala barecherche. Nga tokosi nalobi likambo na média, se likambo wana eza ya solo. Nabundaka, nazala presse koloba te. Ndeko na nga Alvie, tolandi biso nyonso tu, ndeko Denis Lessie azosala bémission bipai na bipai mpo na moninga na ye pasteur, mpo na moninga na ye pasteur. Ntango oyoki likambo ya moninga na yo, ezala solo to ezala lokuta, yo lokola pasteur nakobondela mpo na ye. Eza sujet ya joie te, sujet ya gloire te, eza eloko oyo bana komikumisa te. Komo yo ozali pasteur, oyoki likambo ya moninga na yo, yo komi chantage mpo na yo koleka na bamédia, kolobalobaloba na omituna. Mais papa, nous sommes un corps. So lelo mosapi oyo ezwi problème, Alvine, omonake quatre maboko ekovimba, nzoto nyonso omonake bamalaise ekokota, bamalaise ekokota. Le pasteur Atoms aza ndeko na ye, aza mosala Nzambe lokola ye. Oyoki likambo ya solo to ya lokuta, mpo jusque là nga naza na bapreuve te, jusque là nga nayebi na makambo wana te. Papa, il faut bona osala yango baémission kodénigrer moninga no pasteur. Un bon pasteur, ntango oyoki likambo ya moninga na, parce que yo mpo oza pasteur, osala yango publicité te. Ah, puisque mposa ya Satana eza nini? Mposa ya Satana ezali te ya kolongola biso mposa kosambela, ya kocréer badégâts, ya kocréer badégâts mpo tolongola mposa kosambela. Alors soki oyoki likambo moningano boye, comme nous sommes un corps, mosala Nzambe asolo akolela, aosenga mawa na Nzambe mpo na moninga na ye. Aosala lokola Denis Lessie azosala ta koleka na média, na bachaîne, na ndenge na ndenge, pasteur moko kobanda star kino boye boye, tala boye. Lui, Denis Lessie gagne quoi? Est ce que lui, c'est un modèle? Qu'on se le dise, lelo Denis Lessie aza son modèle, hein? Denis Lessie aza son modèle, aosala évangile ya buzz, aosala évangile bato batia ye ka, batia ye ka, batia ye ka. Bapasteur ata mosusu baosala mosala monene kati na mboka oyo, na nzela banzembo, na nzela mateya, mais baza bato Nzambe abengi bango na bolenge nyonso tu. Aza mpe petit frère na ye. So oyoki likambo ya bongo, okoki koluka ye: "A ndeko, ye motu mo atindeli yango information tel boye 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 boye." Bainformation nyonso tozwaka mpe ezala ya solo te, ya lokuta mpe ezalaka te. Moto mosusu alingaka ne Alvine te, moto mosusu mpo alingaka ne pasteur Atoms wana te, kaka mpo alongola bana Nzambe mposa kosambela, alongola bana Nzambe balinga ye lokola ye balingaka ye mingi. Mosusu mpe lokola ye abebi, alingi bato, alingi okufa ye moko te. Ye de pasteur comme ça, ye asa abebi, asumba na nganda, alingi akufa ye moko te. Asani azobendabenda baninga, abebisa mpe témoignage ya baninga, asalir mpe baninga, ocomprendre. Et puis mosusu ekomi nini? Mosusu ekomi na Kinshasa lelo, pasteur akolekaleka na média, ye anyati Alvin, anyati, anyati, anyati. Bamosusu ekomi mpe moyen koluka mbongo. Bamosusu ekomi nango Alvin moyen koluka mbongo, nabeta boye, ntango oyoka aluka négocie nanga. Toyebi baje wana, il y a des gens qui le font. Aye babani, par exemple nakoboya ntango akoma pasteur, mikolo na TV, pasteur Zola, pasteur Zola, pasteur Mambweni, bapapa atali: "Ah, Mambweni e nga na prêtre, nayebani to na mokili oyo, degré moto azobeta nga oyo esambwisa ngai." Aluki anégocie, esalema mpe mpo na biso ya journaliste. Alinga négocie mwa enveloppe ebimi, asali nini? Akangi monoko. Omona nsima mikolo, kaka moto abandaki kofinga, kaka moto abandaki kofinga, bamoni bango su na jardin, bakangi foto, bamoni bango susu kuna, soki wapi na Nsele, kaka moto abandaki kofinga, bamoni bango kuna. Toso totimbeli baje wana. Soki bongo koma sumba na nganda, kufa ye moko, kolingo kufa na baninga te. Il y a encore de pasteurs qui font un bon travail, il y a encore de pasteurs qui nous bénissent par la qualité de l'herbe. Botika bango calme. Soki oza sumba na nganda, kufa yo moko, tika baninga, tika kobenda baninga mpe olingi oyinisa baninga epai ya public. Là, ce n'est pas bon. Nani yango asumba na nganda, papa? Nga te, koma motu te, me nalobi ke eza mpe na basumba na nganda. Do ye basi basanza ye, ata alobi boye eloko, tata atie campagne, bato bakenda lisusu te. Apa babokilo basemeki na batalako, bato akenda lisusu te. Maintenant stratégie ekomi ndeni? Ekomi ya kobebisa mpe baninga. Alvin wana ye azalaka boye, ye kutu boye boye. Eza campagne boye wana, eza baagent ya diable oyo baye na église mpona kobebisa baninga. Mais nous, lorsque nous intervenons, eza kaka tomoni ke mateya moko eleki na TV eza malamu, ton réagit. Et puis nde toréagisa, atotuna mpe baconseil, tomonaka mpe bathéologien, tomonaka mpe bapasteur mayele na mboka baza, totindela bango mpe bavideo. Lorsque nous rassure que non, wana eza hérésie, c'est en ce moment là que nous réagissons. Basortie na biso tu tosala oyo, totuni mpe bapasteur mayele. To azobenga biso bafaux frère, baraisonnement bafaux frère, mais non, to bafaux frère te, tozosala mpe raisonnement ya pampamba te. En dehors oza bafrère lokola bandeko ya Yesu, toza mpe bacadre universitaire. Il y a des choses qui sont faciles à comprendre. Esenga te ozala kaka chrétien, oza mpe païen moko otanga classe, ocomprendre. Il y a des choses, osenga oza théologien te, ata même oza prof ya histoire, prof ya français, il y a des choses qui sont faciles à comprendre. Eza te ke bozocombattre mosala? Tocombattre pourquoi? Tocombattre pourquoi? Pour gagner quoi? Parce que tous ces pasteurs, la plupart, nous les avons soutenus. Biso osala yango bareportage, tozalazala na bango, bandopesa biso nini? Nous, on travaille pas pour l'argent. Si on devait travailler pour l'argent, moi je serais patron. Je n'ai rien à prouver. Je n'ai rien à prouver dans l'évangélisation par les médias en RDC. En tout cas, rien à prouver. Bango bayebi ete toza ba instrument oyo Nzambe asaleli mingi na mboka oyo na nzela ya évangélisation par les médias. Lorsqu'ils commencent leur ministère au début, ils font recours à nous, nous les accompagnons. Tosenga bango bambongo ta. Mais quand on souci ya kosunga mosala na Nzambe ekende liboso, ils doivent aussi comprendre que ntango obimisi mateya mabe eleki déjà na baréseau, bato balandi yango. Mais non, on doit pas se taire. Obi combien de bato bazobunga quand Denis Lessie chante pete pete, quand monsieur nani? Baraka. Monsieur Baraka azoya kofinga moninga na ye, bandimi baofinga moninga na bango. Pasteur, voici l'homme abel AVC, okozongela lisusu AVC, moyibi. Papa, eza grave, hein? Quel genre de pasteur nous avons? Mais je nena pambola bana Nzambe, bolemba te, s'il vous plaît. Bapasteur baza eza na poto wana, bozali eza na kina, baza ebele papa, ebele baleka mpe na média te. Moi, je connais de pasteur baleka na média te, mais kende kotala mosala bazosala, kende kotala mosala bazosala. Bapasteur Safari wana, Parole du Salut na Gombe, kende kotala degré ya église etongama na Parole du Salut. Tala mosala nyonso mona pasteur Safari na batv, baéglise wana ezangi mbongo asala te ya kosomba télévision. Kende na Arche Alliance ya Masina, pasteur Nsembe, église ebanda na 4 adultes na 120 enfants. Yo songa pasteur wana bazangisi mbongo asomba TV. Kende kotala mosala, mais aza rare na TV. Biso pasteur eza kaka chaque jour il faut aluka mwa eloko moko abwaka mpo batia ye ka nabwaka eloko moko po atiangaka, nasala bo mpo batiangaka. Malheureusement, bakoma beta libanda. Réaction na papa par rapport ya makambo esami na ACK, papa Mukuna alongoli Vasilom na église, na communauté ya ACK, et Vasilom, 2 jours après nango, asali campagne na Palais du Peuple, plein à craquer. Réaction na ekozala nini? Ma nazoba nalinga na commentaire, mais likambo tata na mwana ekosilaka te. Mpo na ngai ekosilaka te. Évêque Pascal Mukuna, Vasilon baya tata na mwana. Tolandi bavideo ti oyo évêque Pascal Mukuna beaucoup contribué epa mwana ye Vasilon, azwi yo na âge ya 16 ans. Tolandi yango, ye mo ndenge azoloba, alobi, alobi, alobi. Moi, je pense que tobondela mpo na bango, ndenge tobondela mpo na bango ete tata aboyaka na ye mwana te. Nous avons des enfants, mabe oyo kozala, mais tata aboyaka mwana te. Donc nga na considéré oyo eleki wana te. Nayebi te ozala kanda de part et d'autre. Nayebi ke Nzambe akosunga bango e tobondela mpo na bango. Satana ayoka soni wana vraiment. Mpo na ngai eza plan ya Satana. Merci papa Mas, c'est la fin de notre émission. Lisolo ya partage top classe ezozongakala mingi te, boni bana? Bon, bana baza bien, nous bénissons l'Éternel. Mwana biso mona orphelinat, baopéraki ye, asi abima. Kutu lelo pake susu ya pansement ya suka. E toza na kondima ete Nzambe abenga biso na ministère wana ya évangélisation par les médias, azali fidèle. Ye tata na bango, le père des orphelins, ezali ye, akozanga te kozwa bango en charge, bazonga classe lokola bana nyonso bazongaka classe. Eso ndeko amoni ete ato asepeli kopambola bango, Nzambe azwa lokumu. Numéro na biso yango wana. Le 7 septembre, dans quelques jours, tozala 2 ans depuis implantation ya orphelinat Partage ton Père avec celui qui a fait. 2 ans totamboli na bana. Nzambe asali makambo mingi koleka. Toza na point de presse yo kozala, les enfants bakoyeba koyemba, bakoyeba kobina, barécital de poème, quelques témoignages ekozala. Soki mpo osepeli, olingi osepela na biso elongo mpona 2 ans ya orphelinat Partage ton Pain avec celui qui a faim, numéro na biso yango wana. Ndenge soki kocommenter mingi te na mosala, ndenge soki kolobaloba mingi te, pamba te moto aza likambo ya kopesa, batindikaka ye te. Et surtout que la religion puis consiste à aider les orphelins, à aider le veuve. Ndenge susu kosala commentaire ebele ebele te mingi. Na poto bayebi biso, bayebi ete ndeko Max azali assistance sociale. Toza na bana oyo Nzambe apesi biso, et c'est vrai que Dieu nous a donné la vision, mais yo kozala provision. Ensemble tosangana mpona tosunga ministère oyo ekende liboso, mpo eza yanga te, eza ya Nzambe, na kaka instrument Nzambe apona ye. Merci beaucoup papa Max Menga. Contact na ye yango wana na se. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya koloba ke Nzambe aboto kwai tu soit elongo na Arnold Kamanda vers makambo yango. On se retrouve à la prochaine, bye. Basortie na biso tu tosala oyo, totuni mpe bapasteur ya mayele to azobenga biso bafaux frère, baraisonnement bafaux frère. Mais non, to bafaux frère te, to tosala mpe raisonnement ya pampamba te. En dehors oza bafrère lokola bandeko ya Yesu, toza mpe bacadre universitaire. Il y a des choses qui sont faciles à comprendre. Esenga te ozala kaka chrétien, oza mpe païen moko otanga classe, ocomprendre. Il y a des choses, osenga oza théologien te, ata même oza prof ya histoire, prof ya français, il y a des choses qui sont faciles à comprendre. Eza te ke bozocombattre mosala? Tocombattre pourquoi? Tocombattre pourquoi? Pour gagner quoi? Puisque tous ces pasteurs, la plupart, nous les avons soutenus. Biso osala yango bareportage, tozalazala na bango, bandopesa biso nini? On travaille pas pour l'argent. Si on devait travailler pour l'argent, moi je serais patron. Je n'ai rien à prouver. Je n'ai rien à prouver dans l'évangélisation par les médias en RDC. En tout cas, rien à prouver. Bango bayebi ete toza bainstrument oyo Nzambe asaleli mingi na mboka oyo na nzela ya évangélisation par les médias. Lorsqu'ils commencent leur ministère au début, ils font recours à nous, nous les accompagnons. Tosenga bango bambongo ta, mais kana souci ya kosunga mosala na Nzambe ekende liboso. Ils doivent aussi comprendre que ntango obimisi mateya mabe, eleki déjà na baréseau, bato balandi yango. Mais non, on doit pas se taire. Obi combien de bato bazobunga ka Denis Lessie chant pete pete, ka monsieur nani, monsieur nani? Baraka. Mais Baraka azoya kofinga moninga na ye, bandimi baofinga moninga na bango: "Pasteur, voici l'homme abel AVC, okozongela lisusu AVC, moyibi." Papa, eza grave, hein? Quel genre de pasteur nous avons? Mais je nena pambola bana Nzambe, bolemba te, s'il vous plaît. Bapasteur baza, eza na poto wana bozali, eza na kina, baza ebele, papa, ebele baleka mpe na média te. Moi je connais de pasteur baleka na média te, mais kende kotala mosala bazosala, kende kotala mosala bazosala. Bapasteur Safari wana, Parole du Salut na Gombe, kende kotala degré ya église etongama na Parole du Salut, tala mosala nyonso mona pasteur Safari na batv. Baéglise wana ezali mbongo osala te ya kosomba télévision. Kende na Arche Alliance ya Masina, pasteur Nsembe, église ebanda na 4 adultes na 120 enfants. Yo songa pasteur wana bazangisi mbongo asomba TV. Kende kotala mosala, mais aza rare na TV. Biso pasteur eza kaka chaque jour il faut aluka mwa eloko moko abwaka mpo batia ye ka nabwaka eloko moko po atiangaka, nasala bo mpo batiangaka. Malheureusement bakoma obeta libanda. Réaction na papa par rapport ya makambo esami na ACK, papa Mukuna alongoli Vasilom na église, na communauté ya ACK, et Vasilom 2 jours après nango asali campagne na Palais du Peuple, plein à craquer. Réaction na ekozala nini? Non, nazoba nalinga na commentaire, mais elikamba tata na mwana ekosilaka te. Mpo na ngai ekosilaka te. Évêque Pascal Mukuna, Voisilon baza tata na mwana. Tolandi bavideo ti oyo évêque Pascal Mukuna beaucoup contribué epa mwana na ye Voisilon, azwi yo na âge ya 16 ans. Tolandi yango, ye mo ndenge azoloba, alobi, alobi, alobi. Moi je pense que tobondela mpo na bango, ndenge tobondela mpo na bango ete tata boyaka na ye mwana te. Nous avons des enfants, mabe oyo kozala, mais tata aboyaka mwana te. Donc nga na oconsidérer oyo eleki wana te. Nayebi te ozala kanda de part et d'autre. Nayebi ke Nzambe akosunga bango e tobondela mpo na bango. Satana ayoka soni wana vraiment, mpo na ngai eza plan ya Satana. Merci papa Ma, c'est la fin de notre émission Lisolo ya Partage. Top classe ezozongaka mingi te, boni bana? Bon, bana baza bien, nous bénissons l'Éternel. Mwana biso mona orphelinat baopéraki ye, asi abima kutu lelo pake susu ya pansement ya suka. E toza na kondima ete Nzambe abenga biso na ministère wana ya évangélisation par les médias, azali fidèle. Ye tata na bango, le père des orphelins, ezali ye, akozanga te kozwa bango en charge, bazonga classe lokola bana nyonso bazongaka classe. Esoki ndeko amoni ete ato asepeli kopambola bango, Nzambe azwa lokumu. Numéro na biso yango wana. Le 7 septembre, dans quelques jours, tozala 2 ans depuis implantation ya orphelinat Partage ton père avec celui qui a fait. 2 ans totambolela bana. Nzambe asali makambo mingi koleka. Toza na point de presse yo kozala, les enfants bakoyeba koyemba, bakoyeba kobina, barécital de poème, quelques témoignages ekozala. Soki mpo osepeli, olingi osepela na biso elongo mpona 2 ans ya orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim, numéro na biso yango wana. Ndenge soki kocommenter mingi te na mosala, ndenge soki kolobaloba mingi te, pamba te moto aza likabo ya kopesa, batindikaka ye te. Et surtout que la religion puis consiste à aider les orphelins, à aider le veuve. Ndenge susu kosala commentaire ebele ebele te mingi na poto, bayebi biso, bayebi ete ndeko Max azala assistance sociale. Toza na bana oyo Nzambe apesi biso. Et c'est vrai que Dieu nous a donné la vision, mais yo kozala provision ensemble tosangana mpona tosunga ministère oyo ekende liboso, mpo eza ya nga te, eza ya Nzambe, na kaka instrument Nzambe apona ye. Merci beaucoup, papa Max Menga. Contact na ye yango wana na se. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya koloba ke Nzambe aboto kwai tu soit elongo na Arnold Kamanda alias Makamera. Qu'on se retrouve à la prochaine, bye.